Donc basepeli Ferre abeta mpe stade de martyr, basoli mpe na Ferre Gola makambo tout bien. Eyo osala lokola Ferre yango ayebaka mosala, azalaka mpe pede te. Monde ekoma otambola ngo nde na bapede. Ntango bapede oyo bazalaki liba, bazalaki na kati mpe ya masolo, batali babi: ah, mais nde eza boye, bapede bakoya ya bamoi, bato mosusu bakoya bamales, bashide epesama oye kozwa Ferre. Pourquoi tozwi moto oyo aza pede, akasaki na baprogramme? C'est ça. Aboyi mpe tabi ok, le 4 na obeta. Bapesaki ye baraison moko ke non, le 28 wa lelo bato bakozala, bato bakobeta te, ekozala boye boye boye. Andimi. Après toyomona batie le plus mwana yuma Wenge Bill Kiton na moto atika nsima na défaut, batie bo basala ouverture. Comment bokoti basala ouverture tandis que balobaki ke bamusicien bakobeta na ouverture ezalaka? Voilà. Biloko ya bagenre bongo. Ferre tant que mobali aboyi na babeta na ye te. Mais moto aza na nsima makambo eza Zakari Bababasu. Zakari bakoti cop, aluka lokola Ferre azoyamba ye te, alukaki akasi on dirait na mabe oyo asala ba n'importe quoi, asala réconciliation, esama Ferre akowelela ke abeta. Tomonaki ntongo Ferre annonce mamba francophonie, Fally mpo balobaki ok, mais eza national. Nzoka nde Fally enviaka Ferre na nyonso. Lelo petit namoni yango international. Wana yo oza na confirmation makambo? Amoni yango international, andimi abeta na début, andimi abeta na fin. Fally abanga Ferre à mort. Preuve ane Fally aovalide bato baofinga Ferre. Mwana oyo Joel Show yana ba biso moto bokona ya champagne, Jael Show, soki Jael Show amonaka monene, biso moto bokola ye. Baza consort na yo? Ya nani? Nga moninga na ye. Bienvenue chez nous, nous sommes sur Dada International. Très cher internaute, le plaisir est pour moi. Yaroé Bandenge Bozara Ebele, partout dans le monde entier. Merci pour la confiance, merci pour la considération, merci vraiment. Yarozalara toujours, wana mikolo nyonso pona kolanda chaîne na bino oyo bolingaka mingi, Dada International la télévision, le choix de l'excellence, avec votre humble servante, la femme à plusieurs options, la maman de multitude, la daronne de tous, Dada International. Je vous aime tellement beaucoup, je vous embrasse. Aujourd'hui, je suis avec une consoeur à moi, Nancy Bassé, les VIP. Elle a toujours été la nôtre à tout moment. Tous on a besoin vraiment nalingara à se présenter. Donc, tant tous Nancy, on voit directement le Gaulois. Donc, je dédie cette émission à tous les vrais amoureux de la bonne musique, à tous les Gaulois et les Gauloises partout dans le monde entier. Pourquoi pas dire un grand merci à Chetani, Balobi, Ferre Gola. Je te salue, mon vieux Paul Moutou, je te salue, sans oublier mon vieux Edo Muzamba, l'intouchable. Je vous salue, place Bozali, Bagolois, pe Bagoloise, nous sommes ba bisous na bino esika bozali. Je suis avec Nancy Basele. Avec lui, on aura le temps de décortiquer cette émission. On va vraiment toucher parce que Makele les ali. Tolongwana depuis le 24, avant même le 24 juin, ezalaki kaka Ferre simba tika kende zonga. Bapesa ye chance te na le 24 na martyr. Oyo bato bazelaki te bayaki komona yango. Jésus asalaki bikamwa. Amultipliaki makambo nde bomona ye baconcert, bato nyonso babimaki, bazalaki na esengo. E kolongwa banda le 24 ti lelo na date oyo toza na fin ya juillet, tout le monde parle que de Ferre Gola. Ezala na ndenge ya malamu, ezala na ndenge ya mabe, on parle que de Ferre Gola. Francophonie eye koya na Kinshasa, on savait tous que Ferre Gola akozala na ouverture ya mayangani na biso ya francophonie. Na grande surprise na biso nyonso, lobi déjà tomonaki baannulation na bapage, on a vu le message na bapage ya baseleo. Moi, je me suis dit: non, non, il faut tokende mpenza epai ya bato tokozwa bainformation ndenge ezalaka na koti epa vi na nga Willy Kayembe, vrai vrai mon président, je te salue. Pourquoi pas Babi Menzongo, my bro, en direct de quelque part, je te salue aussi. Pour nakini tozalaki soki tomoni Willy Kayembe, tomoni Babi Menzongo, my bro, ndenge Willy Kayembe abengaka ye na biseke makambo mpena ya na confirmation na bino. Nakolala boye te, il faut nabenga mpe natuna Nancy Basele mpo bango mpe bazalaka na kati ya bato bayebi masolo ya Ferre. J'ai eu à parler avec elle au téléphone, elle m'a confirmé oyo akoa confirmé biso na bi te. Lisolo ekotikala caché te. Lelo faut tokutana na Nancy Basele, topanza teke bagaulois na bagauloise, baamoureux ya la bonne musique oyo bazotala biso, baza na bainquiétude concernant bayebaki ke Lelo Ferre akozala na francophonie, absence na ye c'est dit à quoi en fait? Toyo omona ba sortie médiatique ya Zacharie Bababaswe, ba message eza lancé, tout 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 là. Donc merci beaucoup. À cette occasion, je vais profiter pour dire un grand merci à mon sponsor, mon partenaire privé et personnel, le maître John. Balobi maître John Ndabu, le grand couturier na Neuchâtel, prêt à porter Kunezal. Oh, lingi robe à mariage, oh, ya civil, tout coutumier, il est là. Aotongela yo dans na Neuchâtel, bientôt là on va afficher numéro na ye awa bobanda komona ezoza partout. Soki yo passé ka commande na yo boyebi ndenge nini bobanda kosala. Nancy Basele, je te salue ma sœur, boni. Oui, ça va très bien de l'international. Je salue tous les abonnés de l'international. Merci beaucoup. Et merci de s'abonner sous massivement. Ah oui, ça va actualité, ah ça ba information vraie. Voilà. Parce que mosusu ba information bato bakosaka na bango, mais awa soki esengi information oyo ya théâtre, ya source, voilà, oyo ya artiste songolo pakala nalinga balobaka bongo. Donc ezala mpenza information. En tout cas, je dis merci à Béra de prendre des amours de El Chapo, mon grand frère Dadi Mavungu, maman Bechibambe, mon papa, mon yaya, mon tout, le padre Ferre Gola. Voilà. Mon Jésus de nuances, mon char de poule. Vraiment. C'est Bambote. Voilà, merci beaucoup. J'espère que Bambote oyo et l'équipe boni santé, boni musala. Oui, ça va, Dieu fait grâce. Après ça so paiement, après ça so makasi, donc ya koluka. Comment ka vo bima so bikara. Comme c'est zo charge ya mwana. Donc bimbo c'est que simbi. OK. Amen. Non si basele to kotambala mongo na actualité na biso. Oh eza depuis lobby. Oyebi nde tosolola na téléphone concernant francophonie. En fait, au juste c'est quoi les problèmes? Parce que juste là, tozoyeba te vrai problème eza nini? Cause ya annulation ya contrat oyo Ferre Gola biso toyebaki azwaki na francophonie. Ferre Gola bakonzi numéro 001 ya francophonie nde baappréciaki, basepelaki Ferre abeta. Voilà. Donc basepeli Ferre abeta après stade de Martyr, basoyi mpe na Ferre Gola makambo tout bien. OK. Eyo osala lokola affaire yango ayebaka mosala, azalaka mpe pédé te. OK. Monde ekoma otambola ngo nde na bapédé. OK. Ntongo bapédé oyo bazalaki liba, bazalaki na kati mpe ya masolo, batali babi ah mais nde eza boye, bapédé bakoya ya bamo bato mosusu bakoya bamades bashide epesama olie kozwa Ferre. Pourquoi tozwi moto aza pédé? Mpo oki mpo osalaka ntango moto azoya wana ayebi asili aza na mpo erêver ke non, oyo aza pédé, bayosala Ferre trucage. OK. Batiaki asala ouverture ya francophonie. OK. Subitement ekomi oyo non, abeta les 4, asala si ouverture te. OK. Balongoli na programme ebandeli. Oui, taka mutu akasaki na baprogramme. C'est ça. Aboyi mpe tabi ok, les 4 na obeta. OK. Bapesaki ye baraison moko ke non, le 28 oyo lelo bato bakozala, bato bakobeta te, ekozala boye boye boye. Andimi. Après toyomona batie le plus mwana yuma Wenge Bill Kiton na moto atika nsima na défaut, batie bo basala ouverture. OK. Comment bokoti basala ouverture tandis que balobaki ke bamusicien bakobeta na ouverture ezalaka? Voilà. Biloko ya bagenre bongo, Ferre tant que mobali aboyi na babeta na ye te. OK. Mais moto aza na nsima makambo eza Zacharie Bababaswe. Donc tu le confirmes alors? Ah mais oui, Zacharie bakoti baréunion, basalaki baréunion lobi, basalaki baréunion lobi kuna. Ye lokola azalaka soki aki afingi artiste, artiste aye aye kosala mpo asenga bapardon, balimbisi ye, bazongani. Yamoni yango sikoyo kende osala ba Ferre. Ferre aza mobali, abota mobali, akufa mobali, abotisaka babotisaka ye te, abotisaka babotisaka ye te. Bamusicien mosusu bakoma korégler, réglaka te. Ferre mpenza mobali, azalaka na mwasi na papa bataliam, papa badavina, papa baocéane bose. Zacharie bakoti cop aluka lokola Ferre azoyamba ye te, alukaki akasi on dirait na mabe oyo asala ba n'importe quoi, asala réconciliation esama, Ferre akowelela ke abeta. Tomonaki ntongo Ferre annonce mamba francophonie, Fally mpo balobaki ok, mais eza national. Nzoka nde Fally enviaka Ferre na nyonso. Lelo petit namoni yango international. Wana yo oza na confirmation makambo? Amoni yango international, andimi abeta na début, andimi abeta na fin. Fally abanga Ferre à mort. Preuve ane Fally aovalide bato baofinga Ferre. Mwana oyo Joël Show, yana ba biso moto bokola ya champagne. Jael Show, soki Jael Show amona monene. Biso moto bokola ye. Baza consort na yo. Ya nani nga moninga na ye. Esala journalisme. Biso tobokola ya. Mais akoma pe chanteuse. Chanteuse na voix niveau lokola Denis Lessi. Ya yemba. Voix lokola Denis Lessi wa chanteuse. Mwana na leki afinga asali ba vidéo lobi na yango Fally abenge basala photo. OK. Donc a valider faut bato bafingelaka Ferre. Francophonie wana batie ta siko Zakara akoka na kogérer nano makambo te na kati assemblée, akogérer francophonie. Donc batie moyibi esika bakotya ye te, mpe bato bauta par-ci par-là baoya botie Fally. Koloba nao makambo wana, koloba ke Zakari Bababaswe, est ce que Zakari Bababaswe nde moto aza na auteur ya organisation? Ya télévision lokola Zakari aza te na mokili oyo. Oh. Ye telema kweya mo bende bapeti amo profite na nsima bamusicien siko munoko affaire koutiliser te mpo olia lobe moko asepela lesa o. Okoutiliser te, baconvoquer te makambo mbongo. Preuve ani ande okotela Fally awa. Fally abeta Stade des Martyrs, bomoni na organisation azala te, mais aya luka bunda kende azonga, batya ye te mpo bayebi ye. Donc ye mpenza moto aki batya bakisongisongi to makambo oyo. Donc toconfirme ke eza Zakari? Oui. Nous tobanda kokanisa peut-être ke eza kaka bales dit parce que balobaki ke main noire oyo eza na nsima. Main noire ana nde ye, ye kutu main mauve, main noire nde ye. C'est que balongola bango sous les kauka, bato balobaki oyo sous les kauka mpe azalaki na sous kauka yango na Zakari bayaka presque bato mo sous les kauka. C'est Fally to Zakari apesi idée osali sous les kauka, c'est Fally. Balobi francophonie eza baconcert oyo, et par rapport à organisation, il faut makambo ya français, koloba na français. Fally français ni aloba. Ferre. Obaa maboma bibembe na bango. Fally français ni aloba. No, kofinga pe te. Ebaa biloko ni eza nano kofinga te. Bon, bana Ferre français, Fally français. Non, mais je suis né le 14 février, le 28 décembre. Français ni aloba, garçon français ni aloba. To ye osala discours to oyemba, bame ba maboma misi asala discours to ayemba. C'est ça. Misi asala discours te, misi ayemba. Bazangi baargument. Ferre ya millionnaire na bamapangu. Batie nde moto oyo basi bakouta par-ci par-là, motu mo baza mpe moto ya système akobe bazwa ye nde shida. Français ni yo oloba yo ke je suis tie yo ke koyemba yo banzembo nde ototina esili akiti mamba français eza kuna. Mais lobi ngai nalanda live ya Zakari Bababas. Akosinga mpe natalaki yango. Ok, dans makambo nyonso alobaki, akosi, mais il a passé un message na Bagaulois. Bino boyo comprendre ye te. Il a passé un message que Tozalaki wana bamuka ntombolo dernièrement, tozalaki wana. Abi Ferre abimisa contrat oyo ezolakisa ke asalaki contrat. Amokola Ferre age, mais Ferre akobokola na ye na libota na ye. Ferre amoninga na alakisa contrat. Ferre acamarade na ye, acamarade ya garçon wana olase contrat na ndenge afi camarade ne te. Aza makambo ya ye, makambo abi 2 semaines soki 3 semaines. Ferre babenga Ferre avant dans na débit. Donc yo oza na confirmation ke babenga Ferre? Na débit mpe asigne azombo mpe mbongo wana tozongisa te biso. Au même namona ye bopublie, namona ye Marlène apublie, Marlène Kasanga, notre concert, apubliaki que déjà bozongisaki mbongo. Nani bane bazongisa? Tozongisa prese alingana ne mambo ate mpo Ferre na mbongo na ye. Siko biso ye tolia mbongo wana tozongisa te. Ye libandi wana eza lokola simba mwasa ndumba ayo osenga biso. Vraiment, voilà, je comprends que Nancy aza vraiment na colère ya makasi. Osila ntongo. Mais wana vie na yo, hein. Na basérie wana na lelo na lelo nga te ave na mpo mokolo na nga nga série soki combien, série so 60 ave nanga mpo mokolo nanga na nini amelisa mabele, tosombelanga miliki. Mwa mbala miso mabele nde. Parlons toujours de makambo oyo, parce que makambo ndenge ezokendele nde tozomona wana baréseaux sociaux. Yves Boul alobi que Ferre abandaki kosenga si ya moyen. Yves Lifunya yango abilobele. Bapesa ye. Moto asengaki ezalaki Fally. Bazwi Fally, système Fally. Fally aosenga ndeni ye moto aza liboso? Mwasi bato baoya wana toyebi basexe na bango te, baba double sim m Fally akozwa shida. Babundisaka Ferre mpo Ferre azalaka pédé te. Monde oyo botambola na showbiz, il faut ozala na deux sim. Yo babundisaka Ferre, Ferre ana kisi wana te. Ferre ana bonzambe, alleluya, main, c'est fini. Bango baza bato ya nsima, bango bakwesa nye basumba lisu te. Bango bakobundisa Ferre. Ferre asenga. Asengaki soki akosala ata mwa passage na ye. Passage awapi? Ale lokola espace emonani te, bino Bagaulois bosiliki, bokomi. Kodebi babenga ye. Na début na azalaki. Est ce que moto asengaka na début azalaka? Toza na méchant moko nako déborder pour changer sujet. Biso toza le 30, le 30 toza na barbecue na campagne. Voilà. Doza entre 20 $. Est ce que boyemba na time lora bibila oyo babengisi DJ bila oyemba ni oyemba bongo? Ebombi abwaka banzembo oyebi ke bila binisa tanto abala mike tobina. Wana wenge na minaki boye na pwaki leader te. Oyembani, okoyemba nini? Tala, tokana biso kaka soni. Babengisi bato bototi, bato bayebi oyemba te. Tozala soni, c'est tout, c'est tout. Francophonie etali biso te. Gaulois, gaulois kokóma Kasavubu te, mikolo kokóma sembe kutu te. Soki atala Kasavubu, stade leko namoni eleke leko nda yu so embouteillage eza ti okuter ma tia bavitre ntina suka. So oza moto, tia moto ya moto boye. Stade de Martyr etali biso te. Tobeti da stade de Martyr eleki francophonie wana eza sangana. Tobeti stade personnel ye moko le padre na bagolo bapoulain na ye. Donc biso ere oko etali biso te. Ok, ce que bagaulois na bagauloise eloni bako retenir par rapport à tout ce qui se disent sur internet concernant Ferre Gola? Toyebi nga, nayebi Ferre à mort, nayebi ye bien, nawumeli na ye, nayebi ye. Aa na ta wana te, avantage ne mpo oloba to okipe bango te. C'est ça le mal aussi. Aloba ta, apesa ata mwa message moko po epa bakizengi bao bainformation elokuta. Ye moto mayela ye oloba, oloba te. Ana ntango oloba te, tobona biso tobeta biso mo toretire biso, tobona biso tobeta francophonie te, francophonie te. Tobo, tobo, tobo boke kuna bapede na balesbien bokobeta kuna. Oyo eza monde bapede, balesbienne te, baza mabanzi mabumu oyo bama ekoma oya. Bino booloba Ferre moto ya mayele, mais kuna vieux Zakara obi bazoba bato nyonso wana, je ne sais pas. Vieux so ozala mayele, mais ti oza na parlement, vieux mayele te, ma encouragé a mayele te, encouragé. So ozala mayele, mais ti oza na parlement, a mpenza mayele te, maza couragé. C'est que sortie médiatique et sortie na ye lobi na esala ye bino mpasi. Na nini? Nga kuna oki na maso natali yango te. Avandi boye nata Zakari na parlement, ebema film, ebeta ye moko, ebuka ye awa. Ebuka ye wapi? Awa. Wapi? Boyeba te. Voilà, c'est Nancy Vassel et nous continuons. Nous sommes sur Dada International, le choix de l'excellence, avec la femme à plusieurs options, la daronne de multitudes. Appelez-moi la maman des multitudes, ça me suffit. Merci beaucoup à mon vieux balobi maître John Ndabi, le grand couturier na Neuchâtel. Elamba nyonso koya nango atonga tonga, tika kotonga na défaut. Je salue ma soeur Wani Oveline. Pourquoi pas faire de gros bisous à tous les compagnons de Dada International partout dans le monde entier. Nancy Bassele, à part makambo ya Ferre Gola, aza pe chroniqueuse, oyo ayambaka artiste et comédien. Je n'ai pas voulu qu'on reste là sur Ferre Gola. Je sens déjà, elle est vraiment en colère. Je ne vais pas, hein, naboyi kumukama te ya koyela biso après émission oyo. On peut maintenant parler à théâtre si ça va t'arranger, ma chérie. Je sais que oza na makambo ya théâtre. Ça se passe comment avec les artistes et comédiens, ndenge bazalaka na facilité ya baémission? Oui, pour oui, répondre. Normalement nga, premièrement nga mpesi natia makolo erataka te mpo nayebi tovanda na bato. Baartiste comédien tout oyo micro ba baya na nga, ya baleki ba baleki na nga, ya baage na ba bamasa na nga, ya bamama ba bamama na nga. Bamako bamama bamasa neti to pokoma kamana kamana na nga. Wa kofi na biso. On est comme ça, nazalaka na facilité mpe nge mission na ngai ntango okaki koyamba artiste, ozwa déjà di appel ya baartiste na aleka. Ekoma soki okomi na retard, ekobenga oyo opense. Gloire à Dieu, oyo nyonso balekaka basalaka de meilleur na le meilleur na bango. Oyo nyonso balekaka balakisaka bayebi mosala na bango mpe bafan bazalaka mpe na appétit na bango. Donc na émission na nga, ça se passe comme ça. Ok, ça se passe comme ça, mais par rapport à la réalité oyo tozomona lelo sur internet, tozomona baartiste bakomi koenregistre bango na bango baaudio, bainsulte, bakofingana, bamanque ya respect oyo eza na mikolo na bana mike. Ntango oyo ozomona biloko wana, en tant que femme, maman, eloko nini Oyebi ngai olobaka? Nalingaka théâtre nga banga jour mosusu akomi na mbongo ebele, fana tourne film na nga na balangue nyonso, bato nyonso batraduire balangue nyonso, eleka partout. Mais bacomédien babo décourage bato. Oh. Jusque là motema mabe oyo eza na baartiste comédien eleki ya bamusicien. Omoi bamusicien bakosani, bamusicien bafingani, bake ezongi kuna na bomi oyo tobomani oyo, mais ezala na mitema mpenza te. Mais baartiste comédien, avant afinga, déjà ana motema mabe ya mutu, mposa mutu ana azala te, akufa ye azala. Donc na comprenaka te euta wapi mambo. Vraiment. Euta wapi? Les artistes comédiens balinganaka te ya vrai. Bango basalaka baconcurrence moko royal te, ezalaki mamba mosala te. Basala yango na mitema, bayinanaka ya mitema, baartiste comédien. En tout cas, ça fait mal tant tomonaka bongo. En tout cas, nga personnellement na comprenaka te. Lelo oyo bato ebele baluka kokoma bacomédien, ekoma mwa mpasi kokoma bamwa bino moko bobomanaka entre vous. Botianaka bapoison, poison yaka te, batiela yango boye. Okoyebisa moto kamo mpe choqué, azwi maladi moko. Eza bamoyen ebele. Na kokufa. Donc baartiste comédien, nga jusque na comprendre te oni esalaka bango. Ok, voilà. Mais tant que chroniqueuse mpe, tozomona du jour au jour na bapage, du jour au jour na basite internet, et surtout ya bachroniqueuse oyo baza na ndenge ya libanda, kosala kocréer bapolémique entre les artistes et comédiens. Ntango omona babiloko ya bongo passé sur internet, motu moko alamuki, apasse journée nini, ntango mosusu alamuki kaka mpona afinga Nancy Basele, yo esalaka ndenge nini? Esalaka mpasi, mais on a les facilités, baza na facilité, ils ont les facilités ya kose soutenir. Et cause de l'artiste comédien abomi boye, youtubeuse moko afia poto, afingi oyo ake na oyo boye, yo bango soki osala nde so afingi bongo, yo sikoyo oyeba yambi yo okomi pire ye. Ntongo afingi bongo, oyebake ata bokomi bapire, oyatikala eso moko, un jour ofinga mpe yo. Donc bazapaka yango. Ntango afingi bongo, yo moto aprétendre ke okoma pire ye, koma siko pire moto afingi, défendre ye na ndenge na yo, ou soit boya koleka na balive na ye, boya koleka na baémission na ye. Esalaka base décourage, bako moteka baimage na bino na ndenge ya bien et non na ndenge mabe. Lelo oyo soki baartiste comédien mingi, baréputation ebebe eza mpona bayoutubese, bajournaliste bo prétendre oza bajournaliste. Réputation ebebi bango mpo na bango balingi kotia bato na kimia te, balingi koluka base na bango, mbongo na bango, mbongo na bango ekota, mais babebisi réputation ya combien de personnes? Ce n'est pas bien. Bameki mpe kochange. Bameka kochanger. Est ce que ozalaka mpe na regret ntango omonaka babiloko wana bongo? Makasi. Ya makasi? Ya makasi. Pourquoi? Biso, nga aza na grande fille, biso tokoma telefone, mwana asimbaka telefone, aa na congé, esika aza nyonso aotala telefone na ye. Ntongo yango mafinga mpe mabe, moto ya TV, ngai da mwana nga akomeli ngai, atindeli ngai liabi nanga e toi aussi tu fais ça, monde ya boye. Lelo mpe akomela. Na bloqué na chaîne nao, nasalaki bongo. Mpe napesi ye condition: toi, tu veux utiliser seulement WhatsApp. Le WhatsApp. Pas YouTube. Miko nga natindaki babilo ya TikTok nga moko, mais c'est okofunga TikTok te, tala baoyo elekaka, mais c'est bachaîne oyo mabe. Donc mpo na souci ya mwana, ocomprendre. En tout cas, ça fait mal, esalaka mpasi. Non, premièrement mpo na makambo ya bongo, en tout cas tomeka mpe kochanger. Omoni YouTube oyo, ngai na émission oyo nasalaka, émission na ngai wana, nafingaka te, nalobaka mamba misiki te, ni ya nini ya nini. Comme yango émission masolo, tobetaka bavie ya bato. Voilà, na assistage mosusu wana. Na lisolo na ye, bobeti yango, mais niveau ekotaka na internet, mbongo ekotaka, nga mona yoka chair de poule. Vraiment. Donc cela veut dire que koganye mbongo eza kaka kofinga te? Ok, okoki mpe kovaloriser mosala moninga. Ok, c'est que yo mpe okovaloriser choix oyo francophonie eponi mpona Fally. Baobenge Alpha Chou Omega Chou. Nani? Alpha Chou Omega Chou. Alpha Chou Omega Chou. Alpha Chou ye. Avanda boye, bavanda boye, masona bango alaba. Voilà, nous sommes presque à la fin de notre émission. Nancy Bassele, et nini bato akoki ko retenir par rapport à tout, par rapport à passage nous d'abord il y a lelo na Dada International. Premièrement, bah, retenir que l'artiste est comédien, bah, youtubeuse, bah, youtubeur, succès et ça m'a mafinga te, to respecter miko miko ba respecter biso. Gaulois, gauloise, esenge Ferre abeta te, Ferre mwana Nzambe. So elera te, seke Nzambe alingi. Seke deya 12 mois ebetama ekuna. Ata kutu 14, Ferre ye moko abeta ba 82, donc abeta ezalaka oyo na TV. Nobenga Ferre oyambanga te, Ferre nobenga, Ferre oyambanga te, Ferre ebeyanga so obenga siko na ye ndako. Le padre oyebaka Hervé o le padre. Vieux aleli bongo. Ah, nandimi te. Franchement, tika likambo boye. Se concentrer na dynastie de bientôt. Sortie officielle ya concert à stade bientôt. Mais umeli mpe déjà toyesa biso ka. C'est pour quelques temps. Voilà. Pour quelques jours, disons. So se concentrer na le 30 juin na biso, le 30 juillet na biso. Dans le dimanche. Qui dimanche chaud déjà, voilà, en tout cas. Donc si on peut retenir là-bas, ah, peut retenir que faire à part le 30, le 30 juillet. Ok. Stade te, boya te. Boleka so oleki tia mpenza boye. Mais lelo mpe bandeko na biso baotosala accident na Guinée, bamusicien ya la team, voilà. Nga kutu mutu mo abenga o Mishka. Na émission nanga télévision. Ok, voilà, bato bapublie o Mishka kufi e na koti mamo natali nga binzambe nanga problème nini. Moi, un mot par rapport ya circonstance na bango, voilà, tosepeli kaka po moto akufi te, voilà. Gloire à Dieu, toalaka bana Nzambe. C'est ça. Napesi Werrason mbote, napesika Werrason na bawenge mai mbote. Toyoka ye message ya Ferre kuna na Londres wana nini? Kelo esali ke francophonie oyo babotya biso yango wana, olongwa nanga micro. Oh, émission esili non te, yo ozolongwa micro nde. Esili deya te, oyebisenga deya ke bato bonyonga e Ferre na leki ne ka. Ferre na leki ne esu na ye. Nani, Wera na leki ne Ferre. Ka nde nini ozomona? Nous sommes à la fin de notre émission. Wera ka boye. Eh, wana na Londres. Kuna peda aza te, tovandaka tout droit epa Wera même. Sikoyo peda ezalaka wapi? Likambo mpenga mpe na comprendre na yango te, likambo na comprendre te. Na stade bato baobima, ata pede moko ayaki te, ata pede moko. Likambo ezalaka nini? Nani azalaka na moko te? Dedanga tosisi na boka na moto boyika Wera ensemble. Merci beaucoup, merci. C'était là Nancy Bassele. C'est une concert à moi. Donc je sais que cette émission a fait énormément plaisir na ba abonné nyonso ya Dada International, na ba amoureux nyonso, ba amoureuse ya la bonne musique, pourquoi pas na ba Gaulois pe ba Gauloise nyonso. Francophonie eza pour na biso nyonso. Donc après ici, nous serons là-bas. Ba image sur Dada International, restez seulement branchés, vous ne serez jamais déçus. Merci beaucoup à Dajou derrière la caméra. Oh, on se retrouve très prochainement avec un autre numéro de cette émission. Au revoir.